Yo mokonzi obanda osala na leta, osombi na ba 1 million de dollars na banque, 10 millions. Libanais oyo auti na mboka nena lipape eleka molai lokola Charlot. Indien moko abundisaka banyoka, abetaka sifflet mpo banyoka babina, atalaka banyoka te ya bamusicien te. Aya basali boutique akabelo 4000 dollars, mokonzi olengi moza na 100 000 koleka libanais. Apo apesi privilège ke nyokola bana mboka. Baboma Lumumba bo boye. Congolais kosenga okango soni te, me koluka mosala so soni. To aza kaka na ba français mine ya kanga. Nakokama kaka na anglais my God. Nde amona komi mokonzi. Salut chers internautes, nos fidèles abonnés partout dans le monde où Omesana Kolanda, la vôtre, Aurélie Vangoul, la maman des garçons capables, autrement dit, la mbingazor de la presse congolaise, Mikolo, mon boss, de Omzinga, la zircone de la presse congolaise. En tout cas, merci beaucoup de votre partage, ba like, na bino, dès qu'on Omesana Kosala, et ça, la Aurélie Vangoul, bien makasi. On est là aujourd'hui dans notre émission, ba Kenda Sango. Oh, la zircone de la presse congolaise, Omesana Kosala, na bino, mpona lelo nayambi mpo na bino Pasteur John liteya ya pete elongo na ye tokosolola toujours sur l'actualité mambo eleka na ville province ya Kinshasa. Kuna tolamuki tomoni système moko es'implore awa, badepute bakokende kos'enrôler na bato. Parce que ntango bakokende kozwa mbongo na banque, balokende mpe na bato, toyebi te. Tokodécouvrir yango tout à l'heure na Pasteur John. Na arrivé lisusu ya pape, azoya kosala nini? Biso moko na Congo bampiaka makambo ebele, pape azoyela biso susu awa. En tout cas, mon réalisateur, soki aza nanga langage moko, ameka un peu vraiment kobalancer vraiment caméra yango nakotisa mon invité d'aujourd'hui, à qui je dis bonjour. Bonjour, monsieur. Bonne santé? Très bien, très bien, par la grâce. Dieu est bon, vraiment. Kitoko. Na rythme kaka ya bakongo, mais santé ezokende. Te, rythme ya Congo te, na vivaka na rythme ya Congo te. Oh. Na konta na Nzambe, mama, napesa conseil. Naka na assurance ya moto atianga na mokili. Naya na Congo to mpe nakoya na Gabon. Namona Bangolais, namona Batchadien, namona Baivoirien, baza lokola Bacongolais. À partir kaka ya monoko na nde okoyebaki aza étranger. So basanti banoir 5 batie bango, okoyeba pays na bango te. Po comprendre. Parce que lokumu nini nakobanga nayebi te so naloba nini. Donc nga nabangaka eta nazalaka te. Nazala na Congo, nazala wapi, problème etali ngai te. Etali courage na ngai nde kolukisa ngai nabima naluka lipa. Natalaka nde moto apesanga mpe mati lelo yango menaka na confiance na Nzambe koleka tout. Nakelela nazanga wana etali Nzambe te. Ngai nde moto nazangi mpo na bokobima to na mipekisi naluka 100 francs. Nalingaka mpe Nzambe na flatterie te ke nakeli église mpo Nzambe asala mpo 2021 ebeti afungola nga baporte, rien. Lokola sa komisi nga na 2023, alingi nga koleka ange moko te akoka kotiela nga litoi mpo na lola namoni ange abala te. Po comprendre. Ange moko asala nini te? Nayebi so ndenge nayebi so te, ocomprendre nga très bien. Nalingi te ange akopesa nga conseil na makambo ya libala. Libala na yanga atika nga moko na po napona. Adamu na Eva, Adam azalaka ye moko, mboka ezalaka mala kolia ofele. Soki asiliki boye, fufu ebi ebimi. Banda Eva ayaka, Eva azalaka na mbanda te, camarade te, mama leki te, tata mwasi te, mais akotisa mokili ra rando, akutanaka na nyoka wa wapi? Yango nde problème. Po oyeba kote de personne bazalaki, mboka ebeba. Soki Adam alingaka mwasi moko bisanga, esalanga mwasi boye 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 nde ata eyindaki, alinga alela te. Koma ntango Nzambe atuni Adam: "Oza wapi?" Abayike no mwasi oyo opesi nga. Omoni ngambo olukeli ngai, yango ebebisi lo lola. Siko a tokomi ebele koma nga obi na bano polele ya babiloko fo borectifiaka. Kosengaka libala na église te. Bongo Nzambe apesaka libala, basengaka libala na église? Mama, Nzambe apiaka nde motema malamu ya moto okokutana na ye. Nzambe akopesa yo mobali moko olingi ye te, me aza na makambo malamu. Okoki elinga mobali moko makambo mabe, me bolingo ekangami yo kuna. Tolobaka polele, so nakosi na biso lobi nini? Totalaka ko koma mwana mwasi oyo bato tu basimbi moto okwa biere mpe na mati. Tika mobali oyo, tala moto alalaka na ebonga, mobali azolembisa nzoto na mai ya lobo. Mama, bolingo na nga ondimi bana sengo, otambwaka na ye wayawaya, abombako mpe bandeko lokola kolia voyage kokende mena ne voyage te. Nayebi mibali oyo wana capitaine abomba oyo na dumi sola bandundu na zolo, toliaka ndunda te, kaka mikungu na mikungu, moza amoureuse koleka filme ya novelas. Yesu, vraiment. Bafamille bato babi toboti mwana tosaka moni bolingo mpasi ekangi yo, me bakabeli mobala boboto osokoseli kaka dollar, dollar, mais fidèle oyineli ye ni nini? Mobala bato azosambaka ntina famille, nalingi mwana bino namemba ndeko nini na poto mpo olinga nga motema eyi eyindi mpo oyeba. Bolingo bomemango na ndenge botangaka na Bible te. Tikala bolingo ya Bible ekotiolola. Bolingo makambo mokili, tika moto na choix na ye. Bateya yo. Merci beaucoup, pasteur John. C'était juste une parenthèse quand nous la émission na pasteur John. Ça a toujours été ainsi. Pasteur John était répété. Tomoni eloko mo phénomène mo ekomi un peu bizarre na ville province ya Kinshasa. Badéputé bakomi kokende kos'enrôler kaka na bato. Surtout bakende mpe na banque kozwa mbongo, bandokende. Mama, masolo wana, en tout cas so nalobi ka po otuni, oza journaliste, bachroniqueuse, nalingaka babiloko ya papamba na matoi na nga te. So nabi papamba, eza bango te, baza bacongolais, nalingi bango te na sambe. Namonaka bathéâtre na bango mpa na nge ebalana te. Oyo nakolobi kobetisa bango mabaku mpo namoni bazosala baventure, bazotia pays kaka. Baninga bazosouffrir, bango babimi lokola baprivilégié, comme si Congo eza ya bango. Nde nalinga kolanda bango ata moke te. Même na nzela namonaka lofundu na bango na baprince, bajeep nde bamonelaka bato, bato ya makolo, bango bakatisa baboy, faut adoubler. Comment moto ya makolo na moto ya mutuka na koza pressé? Nde namonaka bato bato transport, bakonzi ya Congo, donc baza na bagage moko mpe pepele. Bon, ngaka nasali kotanga, faut ozwa mayele nyonso. Na remarquer na Congo, kotanga eza na part ya mosala na place oyo batieli yo, mais kotanga ya Congo mpe ezo résoudre baproblème te, mpo babiro batie bango basala, bazopesaka faillite, bato bazolela. Yango namoni Congo, faut kozala na zoba oyo aza boboto, alingi baninga, akozala motema malamu, baninga bakose retrouver. Koma likambo ya Congo, mpo topesa yango résolution ngano, tokozala a bolinga mopaya ya po apesa bino conseil, bondimela mopaya, mais ya kolala wa te. Mopaya nini akoya kopesa conseil mpa na bino? Alinga bino koleka bino moko bakolo bino. Makambo oso bazokomprendre ngani, bakoyeba. Bokabi Kongo na maboka, naloba no polele, Congolais aza complexe. Na kanisa ekala nde toboma Lumumba, toyebaka te mpo tozalaka bazoba. Ti lelo ki Lumumba eza. Vraiment. Olingi oyoki, oboyi, ofandi. Nalobela polele, nalobela o polele. Lumumba, tokosela mindele baboma Lumumba. Lumumba, mindele baboma ye te, bacongolais nde baboma Lumumba. Akufa na kati ya Congo, mwana mboka, asaleli mboka, ayebani na mboka, babomi ye na mboka. Koma bokoseli mundele? Soki mundele abomaki mpo bopesaki episeke, boma boma, tolembi ye. Omoni kilâcheté eza ti lelo. Bato banyokama na bacompagnie, bajeune garçon bazofutamaka mabe de fois, balibanais na baindien. Bakonzi ntongo bayaka, bapesaka bango ba 3000 dollars, obatama na libanais na ba 10 000 dollars. Yo mokonzi, obanda osala na l'état, osomi na ba 1 million de dollars na banque, 10 millions. Libanais oyo auti na mboka nde na lipapeleka molai lokola Charlot, indien moko abundisaka banyoka, abetaka sifflet mpo banyoka babina, atalaka banyoka te ya bamusicien te. Aya basali boutique, akabelo 4000 dollars. Mokonzi olengi moza na 100 000 koleka libanais, apo apesa privilège ke nyokola bana mboka. Baboma Lumumba bo boye. Mama, nalobelo makambo oyo ndo vérité ana biso clair. Bacongolais bazonyokama, eza satana te, mauvaise foi ya bango. Ta ndenge olobi kake kopostuler, amemi ba bato, alobi amemeli bato na nini, baorgueil wana nde ezobimisaka bango, bamonelaka bino. Okende kosangole bato ebele, mais ntango okende na banque kozwa mbongo yo moko. Naokopesa polele, omoni bachef de l'état Congo, nakobeta kaki baka na foti te. Ngami nayebisa yo, bacollaborateur oyo bazalaka na ye, topesaka mokonzi foti mpo amonaka baosala mabe, atiki laisser aller, yango mabe ezongelaka mokonzi. Mais oyo atiaka wana babe compétent. Natala discours ya mokonzi alikoka, président Félix, nalandi discours abetaka mpo na kodéfendre Congo mpo na Rwanda, aloba yango avec sincérité, ezosoya lokola bandeko ne mpenza propre nde bakufi. Tala bato atindaka baleka na TV, baloba akoya, bandi koloba, zwi telefone, asimbi ya chef, bomonake naleki bino na mbongo. Akobeta lisolo, azolisaka telefone kota kolakisa na pasi, azolakisa yango na telefone, bomona kibokonzi aza nango, alingi kibokonzi koleka bokonzi. Soki omoni mokonzi ya orgueil, alingi lofundo, akogérer bato mabe. Nazopesa conseil, badéputé, baministre na bino, la plupart na bino nyonso te, baza ya kotrier. Sur 100, 95 faut bazonga na kiyungulu, barevoir bango. Et puis kotanga na bango, ndire bazwaki classe malonga te, basala bacours du soir, bakanga français na anglais, babimi bata batanga, donc batanga te. Ngai nafai na poto, namoni mundele azoloba français na bangi, ma babi na ngai aza illettré. Yesu Masiya Nazareth. Illettré français. Nayebisi yo. Français mbangu mbangu, nazokaka batitatacoho, babi aza illettré. Ngabi ngabi mundele oyo aza na français ya mbangu koleka badéputé kisa ya Kisasa, ntango français na ya mbangu, babiki aza illettré. Bongo ya biso tobanga bango ni nini? Po malamu akotanga, faut pesa solution na poste oyebeleli. Tala baposte na bango, nana apesa solution, tolelaka kaka. Merci vraiment. En tout cas, vraiment eza mawa mingi. Nalobele polele. Ezoleka na vie province ya Kinshasa. Na barôlement yango, na kokende koenrôler nango mpe na kokende te, bango baka na congolais na lingala. Oboyo obengani na pays, na kokende kutu nalembi awa. Nazoyebisa yo, bakaba nga na Congo. Et puis nakolebaki nga nde ezaka congolais te. Moko bakanga na ese bango pays, naza babwaka nga, nazonga ku kuna. Épreuve ezali, tala ngai mpe naka congolais te. Oui. Oyo peye ofanda te, nalobela yo. Mboka moko esisi bato mayele, koyiba na koyiba. Mboka moko lokola epumbwaka na butu. Kongo elokaka, etiaka bajeune na moi, bukabuka na butu ekomi lokumu. Omonaka te, tala Kongo na balabala mabe na butu, bayibaki 22 millions, 40 millions ebungi, bape ezanga ntina. Soki otali ba 20 millions, etongaka mboka kitoko lokola Poto. Awa mboka mabe, me bayibaka ba 105 millions, 24 millions, 46 millions. Na mata mokolo mosusu likolo ya change ti na kati, natalaki Kisasa, mboka ebimisaka bamillion yango oyo. Mboka mabe lokola éponge etonda mai, soki onyati fe bimisa mai. Babalabala ekola, même guerre ya Ukraine ezobundama, mais eza tana babalabala etikalaka propre. Vraiment, en tout cas, vraiment toseka, mais eza mpasi mingi komona. Nayebisi yo, bokotonda na losambo, kotia Nzambe na mabondeli mpo na Kongo. Kongo kotikalaka wana. Botya mabondeli mpo na bato bazobebisa Kongo, Nzambe atouche bango. Botya prière te mpo Kongo ebonga. Kongo ebeba te. Banda Lumumba tika Kongo ti lelo, Kongo ezaka place. Eza ebale bande auta Mwanda ti bawape, ezalaka ndenge nayeba. Jamais namona lambi na ntongo oyo Matete ke yolo yolo eke Bandal. Soki ekomi perturbe wana, totonga na mabondeli, ezonga ndenge ezalaki ka kala. Kote Gombe eza kaka nayeba yango, Kalina ekomi Gombe, tikala wa wana. Bokotia Kongo na prière ya ni ya nini? Mbango toyebaka ti lelo, nzete eza mobi mobimba. Tala bandeke, tala banyama nde batimbelaka mpasi ya mboka koleka bato, mpo banyama bayaka liboso na biso. Banyama bayaka avant bato, biso tokuta banyama déjà. Nzambe asasa asala ta na Kisasa, ndeke mwana opuku lipongopongo likwanga nzala makakala, basima nzela bake bakenda, bakima danger. Biso totika, tozozela pe ebongama, nzoka nde bango batimbela, bazonga za zamba. Mapungupungu akasi. Bayaka avant biso, batimbeli mpe mokili. Batimbela kala. Eza so ofandi moke moke boye, mabanki mo bayaka bango moko, bozokanga bango, bozotia na banini misu, boyokofanda boye, ofanda boye, nani aleki yo na makolo boye, likakala, otala boye, likwanga nzala moko amate na mokongo, kutu ozobwaka, ozolela, oyo auti wapi? Ozomona yango kala. Kofanda boye, bandeke bazoleka, kamata pembe, pesanga mwindu. Okofanda boye, korobe lupango na bino azokitaka, azoluka mwana azosasa nini adame. Lelo tala balabala, mpo banyama bakimaka guerre. So guerre eza, likolo etikalaka polele. Kisasi ekoma lokola guerre, tous les nyama naza wana baza te. Ntongo ati poka luka tali kwanga nzala, napesa 10 dollar, rien. Bakenda wapi? Koyeba nayebisi yo, bakenda makelele, bamakelele, bamakokolo oyo toyebaka, oyo nayebi biso original, tu bakenda wapi? En voie de disparition, babunga te. Mais pourquoi batimbela mpasi, balonga, biso totikala? Mpo na biso oke mpe eza na sentence ya mabe. Ekole elia banzete ekoma différent, bamanga toliaka kala ekoma goût différent, on dirait bebabeba. Oyebi kaka banzete ya manga moko, so otali kwa lelo ebeba, on dirait mangi ekoma kotela ya moi, osanti nzete ya mango ebimi kwa shoko. Nazoyebisa yo, ozomona bapaipai etela mabe, soki olia bembebo evimbi toka banini. Nazoloba na yo, ozomona mpe bakambo tellement bana mike bakomi mobulu avant. Nzete ya mbila nani ebimi mingi te, sa boti mwana mbila. Nzete ya mbila mpe bota fo eleka mutu na molai, oza nanu na se, oboti kindumba ya nini? Nzete ya mbila. Kindumba ekipe so te, mboka eza mabe, nyonso ekende mabe. Nzala ekoti ntina banzete, banzete komozwa se ma valeur ekoka. Paipai aza nanu mokusa, abimisi bana witi. Tosengi yo boye te, paipai oboti ebele boye. Ndenge nini? Mokili ebebi na bana ya kindumba, ekoteli bisika nyonso. Ekipe. Ekipe te, epona te na banzete tout, mama. Bongo bambisi na mai nde kozala malonga soki banzete ezobota na vala? Nayebisi. Na mai kozala ya malonga, pasteur actualité ya pe. Mais bambisi na mai baregretaka na Congo, mama, towana peye motema mabe. Na bambisi na mai. Yokanga. Bareconnaître malamu. Tolelaka nzala ya bambisi. Ta na Kisasa, RDC, tokolia mbisi ya bapaya te. Toa na mbisi moko tokoliaka ti mokolo Congo fin du monde ekoya. Tozwi bambisi ya libanda te, kutu biso tokolesa bambisi na bapays étranger. Mais ti lelo tosengaka bathomson ebeba bebe, ezalaka vert, eutaka bapoto na prix ya cher. Pourquoi tokosomba ata bato ya pêche moko te? Elongo talaka kobanda Mwanda ti Matadi, bambisi eza na combien? Longwa kobanda na libongo ya Ndolo, aya na awa na Ndolo ti bakisangani, ti bamushi, ti bawapi, ti bakisipa oyo naloba. Pêche kaka na bateau, tokolia mbisi ndenge nini? Comment gouvernement koka kosala ata bateau moko ya pêche te? Bazelaka ya biloko ya mindele, intérêt nini bakutaka na kati? Tika te importe. Ntina nini bofongoleli bamagasin ya kotekaka biloko ya kolia, me bato baza na misala te? Mpo tokamwaka bino, bato boyibaka nde bosombaka, biso tokamwaka. Tobivaka na nsima na bino, tozalaka na malanda na bino. Naolobela yo mboka oyo. Biso bangamba bino bapa. Mama, toya lokola na kasho. Soki otimbeli Kongo na ndenge naoloba, okozala l'aise. Koyina bango te, mpo baza bana mboka. Linga bango, me kotia bango ka te. Kipe kopi na yo, mpe so sans otala vie na yo. Soki ofandi mpo otala gouvernement, okufa va bango. Surtout bajeune oyo basalaka te, batalaka mboka ya bien te, bakonzi ya mboka baosala mosala bien te, mokonzi ofolongo etu bajeune wana sikoyo bajeune. Bana mboka bafingaki mokonzi, alongwaki. Kaka bango nde bakofinga mokonzi ya tour oyo, et puis kaka bango bakofinga mokonzi ya tour ya nsima. Soki otali bango, balingi sentiment, balingaka koluka te, bazelaka facilité. Bajeune kinois balingi koluka te, balingi afandi yo kokabela ye, akumisi yo ntina 100 apres na poka. Soki opimeli, afingi kopi na yo. Soki amoni olobi, naoloba no bacongolais. Congolais aza mutu te, motema mabe. Bacongolais ebandi banda na bakonzi ntina se, toza na même race. Congolais soki azwi mbongo, akolinga alesa bato ya libanda koleka bakolo na ye. Famille, soki oza na famille, obonga mpo pusa bandeko no bamata, okolinga te. Okolinga bato ya mosika, osalaka bango badon mpo lokumu na emata, bamonaka oza prêtre. Mais bandeko na yo propre, okolinga bakelelaka, banyokamaka, bayaka molongo kosenga yo. Sikoyo otyolaka bango na miso ya bato. Balingi yanga napesaka pesaka bango, yaka ma mpo lokumu netikelaki, oyedaka bango. Me ya litio, Congolais alingi bongo. Soki ozwi leki na mobali, otinda ata na voyage Angola, tika ata poto mpo akobonga makasi, tinda ata na Angola, kende kodébrouiller, okomonaka mabe. Congolais alingaka malamu na ye moko etikala privé, bana na ye moko bakola différent na bana baninga. Congolais tomoni aza millionnaire, kende otala wala nde na nsima lipapa molai lokola eleka. Naloba na yo, omona kovivre na bango mabe. Bacongolais bafungolaka mpe ni compagnie atia ata mbongo etourne lokola balibanais. Tofingaka balibanais na baindien na bachinois, emo bazalaka na raison. Banyokolaka biso, me bapesaka biso misala. Mboka na biso moko, richesse. Ke bakongola abetaka tolo na muta mbongo, maboma mbongo mosika, ayibeli mbongo na Kongo, akebomba na mboka bapaya. Ye soki ayaka wa, soki asombi mutuka, mpe mutuka yango basombaka usine te. Asombi mutuka na Dubai, na Uganda, matisi yango, balingi lokola banzete. Mutuka ye akebakeba na bafola oyo oyebi wana. Ntango akotambola yango na Kisasa, naza patron, patron ya mutuka bapusa na baninga balasa oyo bakotia tala boclasse ki patron na patron ko wa badébriere bo bapatron te. Mama, soki obangaka bango, etali yo. Bakolengisalingisa bacongolais. La plupart ya bacongolais oyo bapatron balengisa bacongolais oyo baza baparesse, bayebi kosala. Paresse kasi te. Omoni bapatron congolais, bapatron congolais baescroc, bamanipulateur. Jamais omoni abengami patron asomba camion na usine, bakoma nkombo na ye. Basombaka bacamion kaka euta na Dubai, mindele balemba ya ye nango biyaya, bamemele na avion, ekiti awa nzela mai euti Uganda, eleki kote guerre ezobima na Rwanda, batiango likolo ya banzete, oka banzete otikisangani likolo ya nzambe, babimisa yango mpe leta ayebaka te. Batia yango na bacontainer, bakende kokitela bandako ya bato na babalabala na molili. Bazobimisa camion na banzete, kita malembe. Ntango babima na ntongo, azwi mikanda bibamba, tiale patron to mpe tokomona likolo ya nzala. Umela naboti mwana ndoi na yo, tia bapatron. Bino bobebisiki patron bacongolais oyo, nazoyeba na yo. Vraiment. Mama, oyoki ngo original. En tout cas tozwa te ya pete. Oyebi makambo naoloba na yo lelo, so oyoki nga bien, linga Nzambe mpo apesa opema. Kobanga moto okuti na mokili te. Na opesa conseil, respecte nde chaque moto na niveau okuteleli ye. Oyo aza na mokonzi, respecte ake mokonzi. Masa masa, leki le leki. Problème na nga, yo moko kotalaka pays te. Soki otali pays, kozanga mosala kosala, omona mpasi ya baningi okokanga yo, mwa obouge eza te. Oyo azolela, tika ye. Yo mituna sikoyo, nga nini nayebi? Naluke mpe yanga li lipa. Yango nde problème. Nde place nga naza. Yekola koluka. Natalaka bato disi te. Yo ozoyeba na nga, Kongo ebebi, me tokóma na poka masanga na bar esi esili, bameli bauti wa wapi? Yo piake mozo osomba ba 5 kaza masanga, ozwi mbongo wana. Na ntongo telema, bakame masanga ekoya mpe bakazie ebele. Me na mboka bapiake. Mpe bazolobake bobakisa basucre misusu, quantité ezobima moke. Yo ozolela mpasi, baninga basisi masa masanga. Omoni nini? Bango bamoni nini? Yango nde problème congolais. Omonake yo moko oboyeli kolukela oyo avant kende kopesa pays faute une église, yo moko mitala nabimaka si naluka makambo mikolo nayela nani mpo napia ngani faute. Koma likambo na ngai naokango soni, me natikala kosenga nde congolais kosenga okango soni te, me koluka mosala so soni. Eyela ngai surtout so aza kaka na bafrançais mine ya kanga, nakokama kaka na anglais, my God, nde amona akomi mokonzi. Nayebi bacongolais malikaka my God, yoka atanga bazwi nzala na ye, batie pembeni na kozanga atanga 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 na nini yo? Vraiment. Biso bavoyo tomona lipa totangeli wapi? Nayebisi yo. Bacourage ya tembe tu bimema mema. Mama, nga nayebisi yo, seka nga mais sans fe kota na poche, loi nature. Namonaka Kongo mabe te. Pourquoi? Onakola nde bakonzi etali yo te. Babebisa, babongisa, bakweyisa, yanga nini? Problème na nga nga neti nga nazalaka Zaïrois, bakomisa nga Congolais kaka na kanai. Nga na vérité mpe nazalaka na nga za Zaïrois. Bokomisa Kongo kikungudididi o didadadada, nakolanda kaka maloba na bino, me nazalaka kuna te. Problème na ngai nde lipa na ngai soki ezangi nsima, nayebi mabe ya Kongo, mabe ya Kongo take naluka lipa ezomona, nayebi mabe ya Kongo te. Kolo mokili atianga na niveau, apesanga mpe mayebisenga ebebe ebonga soki oza na nga komona bola bolamu. Soki yo mitungisa po aninga kosengasenga bato andi kozala mai na makila na nzoto. Kende obima, okanga maboko, kopere soni. Otie zemi, papa, tata mwasi amemi. Mama. Mama leki amemi. Nalobi na yo, Congolais akoma azoluka makambo mpo atelaka bandeko nini basalaka na famille. Or bandeko mosusu baosala, baza baleki na ye, eleki bango na kiyaya. Makenda kotala bango lokola mwana moke, bakosi biso bana basakanaka na lokola koko moko akala. Tala likolo ya 5 $ balaki yo na famille, esali 3 mois, okomotonga ndeko no mpe baninga alakanga 10 $ ti lelo. Soki okendaki na porte compagnie, osalaki 1 mois nde ozwa ata 20 $. Koma bokabaki na bino mbeka, obeli te, maladi te, aveugle te, mokenda congé sans motif, opemela nini? Lere baninga baa na terrain, okomi lokola supporter. Supporter akumisaka équipe mata bagane, bapole azwaka prime te, kendaka na esengo to ma mawa. Oyo azalaka na terrain nde azwaka prix prime. Biso toya na mokili, toya kobeta bale. Yango nabimaka ntongo, natokaka na pokwa, prime nanga pokwa eza Nzambe atali akembaki. Oyo baseke bagoigoi baza basupporter, bajeune balamukaka 5 heures, batie propre, balingi masolo ya bale na miziki, basengaka bato bacrédit. Soki okabele 5 atie unité, akosa kobenga mwasi: "Oza wapi?" So mikolo anga aza piaka, sokosa mwasi naa na voyage. Soki ateki fer moko na ndako 10 $, ndako eyebi te, yaka te, nazoki déjà. Bakutanaka na baro ndele na aéroport. En tout cas. Kogangela mwasi lokola ministre: "Zwaka moto express di nakofuta." Po mwasi aza patron, nzoka nazobengo lokola likende bozwa zemi ya nyo ya nyongo. Likolo na yango akoma souverain. Ntango akozwaka zemi ma wangani nyonso, kende otala ye alongwe kota azalaki, akimi kote mosusu, akoma otunaka sango azemi nde na mosika oyo ndire bombe ekwei na pe ya Ukraine. Pechango aboti, pechango aboti, me yo kolo je mowangani ye. Ntango tozalaki na quartier, toyebi tokende na kopa malembo, obaki oza prêtre, olinga makambo minene. Kope na biso akomemaka bali na quartier, obiki kopa ya bato ya pamba pamba. Kuta komeka kolobake bajeune oyo, yoka bango, bajeune oyo babebisela biso ka quartier. Tolingaka bajeune ya boye te, mais kaka ntango okende jeune yango na mbongo na poko omasa lukelanga 500. So bamoni bana basi babandi kotonga, bakopera oyo mpenza balingi minene. Soki olingi oyeba makambo ya quartier, kobanga ete ata tanga lokola aza piakere, memeka na bar, sombele de bouteille ya masanga, akoloba koleka bapili. Akoloba koleka pili na otuni te, kotonga koto so bakisika yela ye bouteille moko. Omoni papa mandoi, omoni kutu oza na olingama te, batikalaka boye wana. Okomona yo mosomi, ma ye nde mobini azogangela barman, ondire nde abimisi mbongo. Nayebisi otya salti wana, tofandi, ça fait longtemps, ye mosombi te, bakomanda awa. Yango nde problème, asombi masanga te. Baza na courage koleka na miyibi. Yoka banzembo mpe ya pasi, mwana pasi na baba yango, banzembo ya kosenga. Mwa eloko moko alataka wana na moi ezalaka déjà ebeba lokola na bute, ezalaka lokola mwa sika, atiaka yango soki yombo soki nini, oyo azoleka nango olangisi ondire. Nga namona moko akendaka bar na sapatu moko, soki otala, atia basete na se, apakola yango mpenza koni bapoussière ya pine, nsima apakola yango cirage, atiani mafuta mbila, atika yango likolo ya batole 4 heures du temps, sapatu ekumi. Akendaka na bar kaka na 22 heures. Et puis akomaka ntongo na bar te. Kende te na bar, chaque nzambe atelemaka abina. Yakendaka kosuba la musique ekataka mban yoka soki na bakaro ko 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 lokola film ya Michael. Nayebisi yo. Soki otoyebi te sapoto fo na bomba yanga mpo eza so adendaka boye okozwa yango wapi? Otoyebi te oyo pende eutaki poto. Tala ye na ntongo mama e obora bato ya théâtre akomaka feti ntongo te ata boye ezali si ya kokima na 4 heures kobima babetaka bakuluna mais sapatu ne lokumu ekende kuna akende na kota kuluna mais sapatu emonana te na fe na feti mama na nga nakende bafeti mosusu nazonga boye panto na ngai ebebi neti mwindu. Ah, natutanaki na motu mona sapatu tellement atiaki yango yombo ebebisi nga. Moni baje congolais congolais ata akangaka ndako na se te, okute na bar na ebela bafongola azongisa lokola ngonga. Mama nayebisi mosusu okokatana lokola AVC. Fungola esali vert na mosapi lokumoka ekondi ondire baga mariage ka mpo na lokumu. Alokotaka bafungola atiaka ma likambo ki abwaki na se ba soki otali kaka oyo mpenza directeur ye yeyo. En tout cas, pasteur John, nazoyebisa yo, bino nde basi bolingaka bongo, bino bolinga mbe ya logique te. Mwasi oyebiseke nasalaka na kopelaka baka elekselanga nsima nono mibala baventurier oyo bayaka tomboli modega azobengo na lomo ndira abala okala kogangela okoka chauffeur na volant leka liboso otalaki nani yaka watoki mpe baninga abengi nga vraiment omoni film ya novelasi nde babengaki Rodrigo ndenge abengeli nga bolingaka buzobo oyo ozoseka naolobela bapole nde bolingaka. En tout cas, vraiment. Nazolobela polele bolingaka biloko ya bongo soki pense elobi abengi asomo oloba bango bayotaliso pa moninga ala moto amanzaka azosala wana mpe oyo yanga kuta oyo yagangela ko bien oyo yanga ti mobali ni 100 francs. Nayebisi yo. Période ya 2023. Apana kuna mama bagangela. Mama nzala eleki likolo ya bana, bilongo elongo ya ndako ekomi ya bavoisin. Tala bana nyonso so bakabelaki na bavoisin, elongi ekomi ya bavoisin. Mwana na ye moko aza so na confiance na yo te. Nalobela yo tomi na lere oyo soki oyoki nga original mama konuna eza pete mpo nuna tiela yango garde fou longwa na basentiment okotika vi na katikati bakobetela maboko na ntango moke obungi mokili olingi oumela yaka na lo mokili esengi tya elongi na moi yoka soni babetela maboko lo lobi. Sokomona arrivé ya pape ayebi soki kosala nini. Pape eza mabe te, aza mosala ya Nzambe te. Ntako ya pape esa bazo réconciliation, mais arrivé ya pape nde batika kopanza bato na banzela, batika koteka likolo ya pape. Yango nde problème, bajeune garçon bakopera na bango na coin. Mama bapekisi bato basala makambo basalaka likolo ya pape. Même na poto tomona mama na poto namona ekiri ya bato baoteka sa kofuta leta, basoda mpe baye basominga na moni na poto baosantiki oyo bana mboka eya na place nyonso bakangaka te bato mosusu bacarte électeur te parti akokende na Kongo kotambola so telika nde azoloba oyo mwana mboka leka commande en ordre elandre mama toa bafils du pays. Problème na nga na ngaka ndeke tika moto azala lese kokɔtaka na badefo motu te piaka na ye tika ye te nde courage po eza na lere moko na nga na nga tokokabwana me toana na nzoto nano tokufi te me omoni nzoto na yo moko na yo bokokabwana sa okufa. Ndeni pasteur John nga na nga tokabwana engalakisi nini? Naoloba no clair awa. Wana makanisi moko na nzoto na yo moko to te ndeni? Okóma na likambo osala boye nzoto eboyi, olingi otia nzoto eboyi. Pourquoi? Ndenge ozali kala na lelo différent. Kala biso tobetaka bashute ya nsima, lelo nakobeta te. So nameki fo nabukana, so nasali nakobeta obetangi maboko me nakokende luketo esui mpo mwana ke nga kolo nga me na bando oboya nga kaka na nga okomprendre ya na age moko boye mona omona bato joueur abeta bale ntango akokola ye na terrain azomona terrain abeta bale makoli me na terrain wana pourquoi nzoto na ye kaka moko me boyi ye me baza na ye ye na nzoto babandi kokóma na séparation kala te tolingi totikana nde omona memaka motu na li na liwa yango omoni avant olemba salela nzoto ebombela yo toko olembi oyo ozwaka kala aservir yo tant obaka boma nzoto na misala mike mike ntango oza makasi koboyaka kopi te baseko na baninga mebetaka kaka papa okozwa ata mwa terrain soki terrain tokozwa loko moko bokotia etournaka yo lobi kuna vie esimbi. Mama na apesa conseil ke bokoma mokolo kabela oyo bato babomba yo mabe na bango soki ebebi okobima ndoki. Eloko moto ayebaka te bana na yo bakokima yo oboti bango me bakimi yo soki buzoba eleki tata kwiti eleka leka. Bakokima yo. Naloba no polele. Très bien. Confiance na nga, okozala na mbongo, osaka makambo ya salite, bato bakoluloka, bazolanda nde mbongo. Namona moto akoma, namona moto akenda na mboka moko boye, mboka bapaya, tellement aza courage, abima na mwa mbongo, maladi na ye, bato wana bazolandaka, bamemaki ti na hôpital. On dirait famille na ye propre. Mpo nini? Bakuti ye na mwa mbongo, bazosimbaka ye. Zala monoko moko, zala piaka, oke hôpital te. Vraiment, pasteur John, merci beaucoup. Namoni mo réalisateur azosinele nga TV, eza ngonga, tokomi na suka. Mot de séparation na biso ya émission lelo? Mois de séparation eza 2023 yango oyo. Age moko epusani yo, vie eza bagarre, nzela litiono, nzela kobonga. Nakotoya aleluya te, et puis nateyaka teke Nzambe ayebisi nga okozwa wana. Baprofesseur elalisaka bino goigoi. Yango nde problème. Mpo okendaka na baranki na Nzambe. Otala 2023, olobaki esili kaka boye, ngangani te, mosali no nde alobaki bolole to na lero obimisa elongi na moi. Prophétie eza bima, kende beta kopo oyo okokoki ebimiselo 100 franc. Awa okufi te soki oza bien, bilelalela bomba, ata oprie nabi, ata ochasse Satan, okomona ye wa wapi? Amonanaka na ye to okoma mal à l'aise. Makambo batiela yo, otya pembeni ya Satan, olata na nzoto. Vraiment. Bateye bodiabolize bato, bakomobanga Satana koleka Nzambe. Yango nde likambo. Moto akolala nzala na ndenge na ye, abambeli Satan. Olie te na butu, oloti mabe na ntongo, lupango ekomi na ndoki, bana lupango bakokanga te. Mama, lala nzala, lala nzala, ponge esilaka na zero e. Okobima, okocharge, okomela mai na pambi koleka chameau. Namela mai, nalala libumu ezoninga lokola mbunda bukudu, makela libumu nange ezopekisa ngai nalala tukudu. Yonga moko oyo nini na libumu etoboki, cope kweini, mama, tukudu. Libumu na yo moko tie yo moko mai, lazima olala ponge eza te. Yo moko meli mai, olingi midinda kwa noseya mai elingi ebima na zolo. Yokanga oyo nake wapi? Nazamuka mpo makambo nini oyo? Ako mobola alingi makambo akobanga, bokokwakanga te na makila makasi, nzala, mobola. Biloko yango yango wana obandi mpe eza ngubu wana nakabela ye nga nde elingi esanga boye, alingi amema nga. Nayebisi yo, babola, mobola atémoignaka na église lere nyonso, mabongaka mpe te. Kate nakotémoigne lelo, ava témoigne, azobongisa liputo nde elingi ekweya moke moke, abendi mpe mondela ndii na sa mai. Ganga na micro, basalelo nini? Bisi tomataki, oyebi ke tutanaki me ngai na olingi bisi ya moins cher ti mbudi badesese, soki ezotelema lokolo olingi ebima kio. Oyo babisi yango, chauffeur akatiaka vola na ebende, etikala ebende, apamaka yango na liputa, abenda yango, azokulumba fufu ya kasho. Yo moko mimateli, mama, mboka oyo ti bokomona lelo ya boye. Vraiment, en tout cas, ti bosali nini, momona lelo ya boye. Mfute oh mama, ntango mwana bato kobanga balingi makambo minene. Soki ozosambela, so omona lipa, keba na moto wana pembeni na yo, akodiabolise yo makambo ebele. Bato basambelaka ba makambo mabe makasi. Je te dis, nayebisi yo, nayebisi yo, soki olingi oréussir na vie, yoka yo moko, tambolaka na ekenge ya kopesa moko valeur. Ata ngai nayebisi yo likambo, oyebisi nga, nakotana ndenge mona monaka oyo olobi yango te. Eya na banzela mosusu mpo esimba nga, fo natyolama ndenge Nzambe atya yo. Ndeko nanga, so omoni nzela ngo mpasi kopekisa nga, soki nayoki na bimi goigoi, me napia napiaka nake nzela risque bowoloni mekuna epesi résultat. Bakenda Ngola sa camarade, ateka lupangu te, lo akóma na poto, tofingaka ye nini? E wayawaya, akimi nzala nini yango esali akende. Soki olingi oréussir, sala lokola moto akɔtaka bar oyo alangwaka, amonaka piste kitoko. Soki olangwa ete okomona badéfauts na bar ebe ebele. Oyo bamonaka badéfauts ya Congo, bao bayebi Congo te. Biso kaka tolangwa Congo, tomonaka Congo mala malamu. Mama, Congo eza bien, kope nyonso ekosimba. Yaya, naa bano polele, nasalaka 6 mois, nakosomba ata savon munganga te. Na ndenge nini, pasteur? Mama, naoloba no polele, Dieu m'entend parler. Lobala biso toyoka, teya biso. Otambola, ozobete bacope moko, ozomona kaka bambongo moko ba 1500, tantôt 1000 francs, mbongo moke, me pa na nga résultat nakozonga. Mama, otala mpe lere kolia, soki olie na 12 heures, okobeta ma bien. Pourquoi okosouffrir? Ozomona nzala ekomi na 12 heures, esimi obini milio na kobouge yango, tozozela otala ti 16 heures. Kaboli journée mbala moko. Mpo ozotalaka malewa nini na kokota malewa moyo, bama baluba ebima na balemba boye, malewa wana mama. Pondu moko ezalaka na mungu ya malonga te. Nasombaka pondu ya 400, fufu ya 600. Tala baboule. Nayebisi yo makasi kala omela supu. Oh, nayebi soki soki obeti yango mpe après wana soki obimi, nakomi lokola baba. Lisolo tokobeta ondimaka na mutu mpo so nalobi énergie fufu eke eke. Ekende, nasali naboba supu. Kaka nyonso kaka oloba te kaka ye solo ere nyonso na pompe ondire pine ke kwado moke moke ma mai ebasaka poli wana kaka kotala. Tozela lobi. Mama. Naza koyebisa yo, mema fi na prolongation, équipe ya bafuter batiaka lika na penalty. Yango nde problème. Wana famille pauvre otia lika na kobongo, kokufa kotala. Nayebisi. Ngai na mema fi ti na penalty. Eh, esimbi te, toke penalty. Malema. 500 nakozwa bisi te, makolo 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 avant nakoma Ouais, ndako. transport esengaka nango Mama, carburant te. nakoyela Wana pesa moyen de nini? transport Naketala esengaka moto aza te. Nakute na epiaka masolo ebele, azweli kaka 500 francs mbinza ti matete, nazwa transport. Oh. Ata nazwi transport na ye, nakolia ni nini? Na butu na kote batole. Cc wana nga mo baide ebandi, natalaka mpe Kisasa libela, nakanga yango na mu na mutu ondire na Ah, pembeni na boulangerie, eh, wo bafuti oyo ezalaka mikokoli mibale, oyebi na mikokoli mosusu evimbaka pembeni. Eh, nakopona yango ya 300, batielo ata 4 futi, sukala 100 franc na nguba 100 franc. Match esili fait. Olinga nguba ya 100 franc ya moke ya propre te, lika ebele mene ya kopo na ya kopola. Evimbisaka. Ah, ozwi 4 ya kopola, nalia ya be ebala na esisi li lipa. Ekeka bongo. Kudeme yeyo mema fi na prolongation kaka nyanyanya, nazoloba na yo, eh, tala. Tika ofanda Mama. konikela biso kechi otandi na Naoloba na yo, lukande moko ebele na Congo bayebi kopemema vi na prolongation te. Tala bagens nde bakufa va, okokufa va likolo ya kolelalela. Nakotalela bato. Excès de Nakotalela tala bato. Pasi na yo, talaka nano kobetela kozalaka to omona 10 personnes, omoninga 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 Nzambe akotala disqualifie, surtout oyo atiaka koma Nzambe na monoko. Soki azolela bato ebele, piaka Nzambe soni. Koma bato nyonso batelelaka nga, yo ozosambela nga, mozolela ba bato, omonaka nsima nzela ku kufa kaka freki ngai ndada ete ingo yango yango asengaki ngai, asengaki ngai mercredi, faki napia ye ngo. Omona talo alelaka te, akufaka te, ata akembi ntina 100. Aovivre kama makasi na mokili. Bato akende kobatama oyo aza kaka. Moto ya makasi ana vi molai. Wana vi molai mode tomonaki ye ndeni ye mpe ka bien. Ah, bato ya vi yango Nzambe naoloba no clair. Yoka moyen ame ya zwa. Bato oyo Nzambe apona na vi baréussir. Tala Bible, apona groupe te babikisa bato, aponaka bato ya marimami. Bakosela Samson bapake mpo moto bapake ata obundi nete, soki omoni foki okima. Ata ne Samson azalaka nzoto bakati mike neti nga, sakana mpe ekwea na likofi moko. Nayebisi yo. So omoni Samson kotya ye dute, batumola ye kotiam nde asekaka kaka. En tout cas likofi moko. So otali Samson, ondire kwa shokor azalaki mpena, mikuwa ezobima to azotambola, baoyo ezomonana. Donc soki otindiki akokweya ebele, suki lokola rasta oyo nani oyo kame, soki omeki omoni makambo. Mama. Te mpe na makambo. Pomba bakende basala réunion, yo mando tumole papa moni masamso te, moke moke na bafirisa, moke moke na ba oyo makasi pomba ta. Tala, soki olingi olesi na Kisasa, memaka libende ekoma pomba, okobunda te, bakopesa, bakobengo champion, baka champion. Ata compétition moko bunda. Ah, champion po bapake so bakisa biso oh, champion. Obaka so atindiki. Eh, Samson soki azalaki bongo nde bayaka te. Samson na Bible, mokokutana Samson, tokutana na Samson kala te, tokozongazonga mokomona Samson yeyo kaka neti nga nimi Samson meka. Pasteur Joli te ya pete. Mama, nazobetela badossier se. Badédicace, badédicace, badédicace. En tout cas, Nzambe apambola, nalela bino tout fort vraiment. 2023 ye, nalela bino tout fort. Mbote na mibali. Mbote na ngai na Sami com na mwasi na ye na Mbanza Ngungu. Vraiment, solution ya Congo, bakonzi, mpo Congo ebonga, botika bacalcul bosalaka, bofandaka, boboma zero moko na biloko nyonso eza na Congo oyo etali kolia, transport, tout bobomaka zero. Mais botika paiement bato ndenge eza. Oyo atouchaka 100 dollar, etike na 100. Oyo asalaka journal 2500, tike na kijournal 2500. Mais na makambo etali kolia na transport, bomaka zero. Moko. Botika na calcul, bopianga raison. Merci beaucoup, pasteur John Ite Apete Nathan disposaki toyamba oyo na émission na biso. Et voilà nos fidèles abonnés de notre chaîne Gemidor TV. En tout cas lelo oyoki pasteur John Ite Apete ndenge auti koteya biso. Yo jeune, kowelaka kokondanaka bato te. O ngai boye, o ngai boye, bima na ntongo, lamuka. Tika konikelaka biso ketch wana otandi likolo ya mesa, likolo ya moi. Ekauka surtout lelo samedi, oke na bar, otomi ntima na ntongo nango lobi okolela nzala. Nasukisuki tolobi, nalobi comment okokende kolinga kotia mwasi zemi oboma yo moko ozomona vie ezosimba te? Tumolasa te esika ezotala na ye gabo ye moko lamusi eyaka Kongo kanga biso mangba mangba nje. Mama, na pasi ya Kongo oyo nazoba no clair, kobokola kobokola motu eya pete te. Kokola ya mwana, volume kolia ezoma ezomata. Soki oza na place ya malonga te, nde omoni bato basimbisa bana, bayaya, batata mwasi. Mama, na opesa conseil, eya na eloko eleki mabe te. Mwana na yo okoka koliesa ye to kaba epa ndeko. Sikoyo otiki eloko alikelemba kote okenda. Soki ozwi, foke na bar, Nzambe akodisqualifiaka yo. Ebele bana Kisasa, nazoba makambo vrai, bokotelengana lokola bobeli maboma likolo ya bana bino. Botika bango, oyebi te moto wana alesaka bango alobaka ni nini. Mpo na bana yo, yo mbongo nokenda. Yo ozomona ngo lokumu. Vraiment. Mama, napesa conseil ke bokosa mwasi otikali na mwana, okima fi wana te, alobi no rien. Kote okende kobima prêtre, ekoyebana. Nakoposa sérieux, tikala piaka bafingo gugi moza na dépense moko ta part yo moko. Nzambe akokotola ata na suka ke ozala na olingi makambo minene, otya basi bazemo, okima bana misusu kuta afingaka na fi yango so bakutani. Yo nano obeti te, okomona na bafi oyo bakota likelemba na bala banda bolingana, boboyana, ekoma ngambo, akoma na mwasi mosusu. Mais soki okomi kaka na mobali, bafa kutana mobali yango wana, petit momi nanga keba, bokutana bazo naloba na yo. Combien de filles bake balufu ezanga ntina likolo kokima biyoma mibala bongo awa? Alimanga lokwa alingaka boboyana. Mama akofinga na mama abota yo, na mama abota yo azofinga o mapesela o 100 franc te, mais aboti yo bana mibale. Parce que bokilo est ce que bokilo aboye kota kokende vini kotelema nde omoni mpesi mibale bazokufaka, asali accident na moto kala te. Nazoloba na yo, tokokundaka bajeune ti tokóma na 2030 ya somo koleka mikolo. So ozokomprendre nga oyo nayebi so, soki ondimi nga bien, mon frère, ma sœur, tala bibembe na baréseaux sociaux na bawapi. Akufaki jeune kaka, jeune fille kaka, jeune abetili bakwaki ei nini. Bajeune pressé balingi bomengo sa batuna eyelaka wapi. Jeune akisasa sa so afandi, atali kaka te, atali mindele. Comment ocompare vino na ya baaméricain? 17 ans na poto, eza pays développé, fo banginda. Biso oyo ya 30 ans toza kwa bana 8 ans, tozela mapati ya tongo, tokita mvula te okoya baninga. Nga nakita mvula 22 ans. Omoni soki apembe ndenge bima mingi, lukela yango kofo, kataka lokola ra mikolo ezokata ra mingi. Nalingi kaka boye, mpo soki soki apembe ebimiki mokolo eye mokolo kozwa mosala malonga, alotiki soki apembe oyebaki nazalaki mokolo nabatamaki nde napia napiaka. Nayebi so polele to na lero fo calcul eleka. Bajeune, naloba no clair, bacongolais bayebi makambo naoloba te. Bateyaka bino na bino moko kope ye, bokende makolo, bozwa 10 000 francs, oboyi baninga bakei, ofandi kaka wana mpo na masolo abale na misiki. Ntango bakozonga, osengi bango so bapimelo, bakabaka te. Ta ndeki gogo ya bajeune bazosenga bomengo mesa babunga kaka nakokende poto, nakokende poto, balingi makambo oyo. Mama, naloba no polele, nayebisi yo, na Kongo telemaka, bimisa ata 10 000 francs, bando tanga basengi bakobima lokola fulu. Ndeni bazolakisa bino na kisi te, bolingi facilité. Vraiment, merci beaucoup. En tout cas, faut tokabola pasteur John TV eza ngonga. Boyoki bino moko, bajeune, bozala basala nje lokola pasteur John aoloba oteya. Tozoseka, mais tozwaka vraiment baleçon, toyebaka nini mpo tosala. Kosenga eza nango mabe te, mais eleka mpe. Zala courageux, lamuka na Kosenga lokola bata théâtre. Kosala, sala mosala, mosala nyonso esalisaka mbongo. Oseka lokola banani? Bata théâtre basenga lokoso eza nini na théâtre? Nayebi oyo baépisode basalaka, batekaka te. Koma koso babeli moke, leta ye mama ye nyanyanya bomisambwisa obi bato ya théâtre basenga bango moko, banyata bango mambeta. Kokaba fe ota na volonté ya motu. Mosala osalaka nde fo osala yango lokola compensation. Kinai ngandi bwakanga, fo tinda loko po tanga epepe esimba po kope no ya yango oyo okosepa na émission. Soki nasepa na émission na tokabelo mai, okosola na bato oyebi ke kopesa nga yango en dehors na yo. Neti tofandi boye, moto oyebi te, oyo bandaka kobelelaka esunganga. Natunaka babola nyonso bana Kisasa, soki babeli bayinaka bango na na nani? Yo osala kombo na TV, ntango totalaka théâtre, tosaniki épisode etekami, ozwi mwa mbongo. Koma na maladi kaka boshita kondire, nayebi te, kobelelaka bato nyonso na komba bakonzi. Mama, basilisi na komba bakonzi na munoko. Nani ye nazobela wa mama nani ye? Tala ngai na suki kingandi e tala na bebi natalaka mpe mosusu. Nzambe alimbisa mpe ya sona icône monene ya mwasi oyo abelaka linu wana. Nazalaki na ngai wa mikolo, ngai azalaki na poto, nakoki liwango na poto eswaka nga. Soki likolo ya maladi ya linu, nakei na hôpital, soki bandala ya nini, likolo ya ofele tiler nini, soki azalaki na 50 dollar ni hôpital pembe nde balongola linu, nakenda ndako te. Mama, boni kotela makambo mantuka? Oyebi lia matembele, okotondaki olia soso. Biso tobanga na solo, metondisi yo te. C'est ça, hein? Ouais, comprendre. Moko mpenza très capital. Vraiment, merci beaucoup. Ça a toujours été ainsi avec Pasteur John Liteya Pete. Ntango azoteyaka, ozosekaka, mais yebaka ke maloba oyo azolobaka eteya yo, epesa courage, epesa yo conseil. Jeune, yekola kotelema. Mwana mwasi, mwana mobali, ntango olamuki na ntongo, sala programme ya journée. Baoreli vango toyebe na micro, tooloba, tooluka mbongo. Yo otala biso, oseka, toosekisa yo, mais biso tooluka mbongo. Telema, zala courageux, zala courageuse, yekola kosala mosala, ekosunga yo. Kowelaka te okonze bakonzi ya mboka basalaki be, bazongisaki be, basalaki, bazongisaki boye te. Etali yo te. Sala de ton mieux. Olobi mpe yo mpe na ngambu noto na part na yo, oyeba kogagner quelque chose. Tokomi na suka ya émission na biso. Bayebaki na sango oyo napresentaki mpo na bino, na yambe mpo na bino Pasteur John Liteya Pete. En tout cas, bambote ebele na balingaka mpona livangu de près ou de loin. Wana namoni mon boss Deo Nzinga na kati ya Paris. Bambote ebele, mon boss. Bon séjour na yo kuna. D'ici là, portez-vous bien et bye bye, à la prochaine.